mboté bandeko mboté partout tozwami na mokolo à lelo en tout cas nde to moni journée à lelo depuis le matin journée eaezalaki agite agitér de gauche à droite en tout cas on ne parlait que d'une seule chose concernant notre frère mike kalambai ainsi que peniel et les enfants en tout cas eza affaire oyo e toucha bato ébele ndenge ebanda ndenge processus yango ekenda na ndenge tokomi lelo na situatio oyo tokomi nango na mokolo alelo en touka ba, bavie ya bato eza partage parta partage, partage. bamisusu baza ya kosilika bamisusu baza ya kosepela bamisusu mpe baza juste au milie bazosala juste une lecture euh, euh, réaliste euh, ya makambo donc euh, ce upe a eza te tozala pour e o tozala pour mike toza te tozala pour les enfants o contre le parent non biso awa toza mpona motu te nou on est juste là pour transmettre l'information tele que publier oh nani aza na raison nani aza na tort wana etali biso te makambo eleka na ndako na bango entre le 4t mir oyo bango baviva oyo oh, bango bapasa bapasi na bisengo na bango bango mibale nde bayebi oyo bakobimisela biso na libanda soki ezali verité makiler eh, toyebi te soki ezali lokuta makile toyebi te donc barealite ya solo bango mibale ba soki batalani faciface bayebani donc uh, biso tozokonstate kaka oyo tozo konstate pour certaines personnes aoyo ba, oh, bazali bapro euh, peniel donc tem peniel mpo na bango m O koki koloba, to kikoyana likambu ou e la contre peniel. Bato pebaza bazaka team Mike. Pona bango jamoko kikoya na likambu Toko loba Moko ezala contre Mike. Je sais pas, bon, ce sont de fans, hein, c'est tout à fait normal. Mais là, nous, c'est on diffuse l'information. On n'est ni pour Peniel, on n'est ni pour Mike. Nous, on donne l'information telle que. le présent si ya de commentaire des commentaire esalamaka par rapport ya makambo oyo toza nango sur la table donc concernant dossier oyo eagite e, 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 inter... euh, internet lelo mokolalelo ezali likambo oyo ya document tope ndenge jugement oyo tribunal rendre concernant dossier ya couple kalambay po bazalaki ustice bakendaki na makambo na justice, justice. lautre fois tomekaki to korelate ko mwa mokeba makambo oyo elekaki kuna donc bakendaki kosamba makambo oyo nyonso oyebi oyo oh, nyonso baloba oyo oh, nyonso eleka e mpo na divorce na bango basambaki yango kuna ajote sela makambo mpe e ya bana eyaki kobakisama donc yango esalaki ke na mois de jier awa le précisement le janvier eza likambo esalamilelo na ntongo te esalamaki mpe lobi te esalami le janvier esalamaki le janvier juge akataki makambo mais malhereusement peniel azalaki na salle te akendaki te avoka na ye mpe asepresentaki te avoka na ye kaka atindaki maloba bakata ndenge nyonso bakokata bon nayebi te eza une fuite en avance toyebite ayebaki naye aboyaki na e, ye koseprésenter pourkoi raison mpe toyebi te bon ye moko ayebi tao so ayebaki na ye dejà sort amonaki unetilase présente décision e décision et-être ezala défavorable na camp na ye sokazaet-être na baopposition sok aza -être na avie so moko contraire je ne sais pas na stade oyo si ya une possibilité ya kokende encassation jene sais pas En tout cas sur ce point-là, je ne vis pas aux États-Unis, je ne sais pas comment la loi fonctionne là-bas, mais bon, mais je ne pense pas pour... normalement selon de na comprendre le dossier na bango, en tout cas étape oyo c'est comme si ezah irréversible, hein? c'est comme si c'est ezah décision à Souka et que s'il y a encore un jugement, s'il y a encore de éléments à sika. En tout cas, je pense commeagarde eke pas frère mike je pense prochainement si il y a encore de problèmes peut-être les enfants seront placés dans des familles d'accueil je pense donc elo ko tokoqi kosouhaitete bon pour l'instant on va un peu vite vite dire quelques points o esa évoque po bato mingi baoloba concernant les documents en question na document oana balobi boe le frère mike asana garde exclusivey on àpartir du 5 janvier officiellement letat américain a acordé frère mike bana bana baobanda kovanda na ye bana bakozala na charge na ye na controle na ye ye motu aza responsable na bango numro 1 ndenge eza wana cet à lui maintenant ya koluka esika mpona avandisa bana na ye yemotu akolesaemn nyons so prise en charge ya bana ila la garde exclusive des enfants bamisusu balobi no baévéneme ba, oyo oh, euti oleka mikolo oyo bavideo nud cesicel oyo oh, apeneele etambolaki na réseau soiaux yango motu efavorize ke bazwa desisio wana non, non sa a rien avoir baimae oyo oh, yonso euti kotambola sarienr bamakambo dejà dossier de deja ezalaki deja ba basambaka donc euh, sur ce euh, frère mik aza na garde exclusive ya bana penel ilfo abanda kopesaka 2000 dolar na frère mik chaque mois et euh, frère mik euh, ye mtu akodeside er, and euh, penel abanda komona bana wapi mpe ndenge nini ebanda e kozala toujours en présence d'une autre personne donc je mexplique peniel sok alingi amona bana na ye jamais abanda kozala ye moko toujours accompagné avec une autre personne une tierse personne fo azalaka selon nde bakati likambo et en plus selon ba, ba élément ntango justice azosala mo ba enquête tango juje azosala baankete na ye sur dossier na bango ntre autre matresse oyo atangisaka chada na ekole ye mpe bayokaki ye batindaki mpe ba, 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 ba anketeur kuna baanketer mpe oyebi nde bazalaka soki fobaankete pa bana bayaka na bajeu bakozwa mwana bazosakana bazodistraire mwana après na kodistraire wana bazosololana mwana bino moko boyebi bana na biso awa afongwamaka facileme akobanda mwana a a baka, oh, ya moke mpo alobaka oyo ya amonaka ntoas n efant cc l'enfant repète makambo oyo ya amonaka akoyango nda koloba mwana alobaki ntoka mwana apanzaki garde ya mama na ye alobi oyo oh, nyonso mama na ye asalaka na ndaku oyo oh, nyonso ye amonaka mpo maîtrese aremarkaka deja mwana alobaka bagros mon mwana ya e âge oyo shadai alobaka bagros mo bana bazalaka bizarre donc euh, bopeto tekua des enfants négligé omonake bana oyo baozwa bango um, e, swit na bango te parmi baélement ba maîtresse atinda rapor na raport e, na e ye oyo ya sala epuis baanqetere ntango baye bameki kotunatuna mwana mwana arelate oyo yavivaka na ndako arelate oyo ya monaka donc de, e, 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 ko, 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 e, ba élema wana nyonso esalaki que ntango ekei na kuna epas juge nde eyaki suko renforcer badecision oyo juge azwi donc euh, cest triste comme situation ea mama moko ta kolinga perdre garde ya bana ekoma po okene kotala bana na yo il fu une tierse personne azala wana donc c'est commesi bana yango bakomi bapaya epa na yo eza situatio moko très très difficile on ne pouvait pas arriverlà ezalaki makambo moko soki baparent ya peniel mpenza bazalaki baresponsable ezalaki likambo moko efale bavanda batrouver solutio moko mpenza e frère mike aza mpe na bacondition oyo oh, ye ifou arespecter ilfou ndako ya malamu mpona bana azala un bon papa azwa bango en charge pas de skandale et azala exemplaire wana juge apreciser soki frère mike arespekte bakondition wana te ye mpe bakobotola ye bana a son tour don wana eza badecision juge azwi frey mike doit faire très attention awa oko atikali na bana arespekter bakovanda wapi azala exemplaire asala baskandale te azwa bango en charge comme il se doit bana bazala susu négliger te bana balobaka susu bagros mo te bana bakoma normal lokola bana nyonso